mais ce que ça va aventurer comme biso escroc. Mais pas ni on mi benga ka escroc. Naza escroc par rapport au bayango le chèque nanga bocha tembe. Naza le escroc boboy. Ce qu'on a za nani. Bakecha bazemi po batu nyonso basaka ba bonga muke na quartier même voisin. O boye bi eta kota teka ndako étage opesi mwana kombo na ye. Yo za ndoi na ye. O même mwana ngata ndoya papa Baudouin de berero wana. Osaka na suyo. Na mibala kino ba eboloba yo loba ke sale mo so ko ba escroc nde ba ko loba ki bata malamu so moni patron landi muyibi ko sala musana ita sa bolola za peke patron bakangela kende muyibi so moni ka patron nde olanda so bo sala ko sala te ofuta mate batu ba lingi makambo ele ki bango na kilo so ko za na engagement na oyo ndongo betaka cop wana personne so ka lipa ba yebi yo cha moi sisemi na bo tanga ta za zoba moi ça za chansa moi ça kokola na quartier bo choleti na 100 so kutaka na mobile ko biso boy biso mbasomba ona sombi te fa zala kite kita zala kite mbeto zala kite toka na cheli to ina tongo na poko masa ko miye bobi manona komba ndako ngape na sudi ba masa bobi masa pala mere botika komba yokuto bani na sa mutemo baka tango to somba te fa zala ka na tanga te bochaka ka tembe na nyoso yo bimisa otanga te na lobi na nzoto yanga na kosa na ndengo na osanga na tanga saka na vie na pesa ba périmètre carré tala ngana zaka na confie nga ngana inanga mena zaka ngana okabana ngate na oyebisa yo Congo kako siko na tamo Rwanda soke tinenga na buso bakena sina chama sili toyaka otala nga chaque fois ngana koma wapi risque et bela ba chena lo ba bolole ba ebité bazo mema filo ko le baleke na bango bakeka tala so yo kinga Messi to te abato alelo bakeba lobi Congo ebebité mouvement ningani bo baza faible matiki na ko céder longwa na ba sensation sentimentale comme mabe so za na engagement ko luka lipa luka moi si to mobile so les ate frame so za mwana masi jeune fille yo te le ba para so ki te tamora nzala na batindo ko je pa mama le ki po chebino e batama. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Salut fidèles internautes, bienvenue dans votre émission sur Françoise Bola TV Balobi. C'est un maman de Makambo, maman Motabomba Bana. Déjà merci Bokanga. Nalobaki mikolo obo sepela mingi po merci Bokanga za Makambo Kafu betu par rapport à bao différence yena. Merci maman pour l'opportunité et puis la confiance. Tozo kende déjà ça là ya ko sakanate. Merci vraiment à sponsor officiel Didier Makombo, mon vieux Bafoussou Victor le boss, hein? Le vieux Bafoussou Victor le boss, merci vraiment vieux. Talarayo boss, moi naïe, donc il y a aussi Peleza Ebele, Jacques Soba monté ma maman Francine à Lyon, roi de Kisso en France, maître Daniel Gouvé m'a poussé, hein? Maître Daniel Gouvé m'a poussé. Nadondala, sans oublier José Isso. Déjà l'émission est là. Je reçois pour vous encore pour la 1e fois le pasteur John. Otozobeta Masolo, il y a Kafu. Mais na lobara na sengaka na bino bo s'abonner massivement. So bo s'abonner te moyen kota na pesa bilengi oto pesa kana passe des athées. Et lelo nazawana nazo sela bo s'abonner. Telanga no pib moko nanu ya kafu ya mbangu oyo esengaka bato basabone et puis tokozonga na kati émission déjà l'invité est déjà tout près de moi na bamir na biso déjà plateau invité azane déjà télémé puis azoleka bomoda donc allez-y comprendre il est déjà là donc abonnez-vous massivement na lingi bon bakisama iso ata moi 304 na émission esalanga iso trop bien. Et merci aussi à toi Yabe Kazadi Ntoiba Mobali ya Mwindu Zara kapita na bango tout Motaka nzela mino likolo na sena bien pesanga kutata ya se pesala nga bien déjà toki mano na régie to za pibi abonnement et puis tokozonga pour na continuer émission. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Merci Régie, vraiment donc Pibouane c'est sengi bino bo s'abonner na olobalisu te na makambo etali abonnement bino mo bo salara nde bo salara wana et ça kitoko déjà le pasteur est là à qui je dis bonjour pasteur. Bonjour, merci. Bonne santé.
5 sur 5 bien bon nzamba za bolingo ya makasi komesana na mokili te mesana nde na ndengo zalaka OK poso mesana mokili osani ekolia ya c'est ça ba mesana na mokili po ba umela ba mona ki bangia ba zokufa bango nde ba bolole bango nde ba pomba et ça le monde a gagné dans sa prête pour nous umela a mesana na mokili elia ki ayeba kite pourquoi lobi boy na remarqué ba garçon ba wewa bazo bimaloka bata ba mfutema andeni merci ba garçon wewa bazo tika vina bango na ba client baza ba bolole dikola pressa ko kende ko location likamuni ni so ikopa mbongo o memanga mbangu na zana retard à 10 minutes avant yo kende le sika ba bengo ya mbongo to mobali to mwasi comment okatela ki cornet ko l'exalaire comme na tabongo zele soka yebo kutano zala à l'aise très bien oyo ko sela ka 5 minutes ko tanga likola ba beauté na soki nini moto bata moto liwane zaki mkolongo te na pressa kutana pona mbongo futa likelemba memanga mbangu to kende na zana rendez-vous na bimema mema moto kende maleme o fo moto kitanga na mususu les songa moto pona primo laki a filer mbeba yokanga yoko na bike ba mesani na vie nde ba koti mabela avant Matteo pose yango eza passe na biso ba vérité mais si non peut se conseiller moninga na mesana kana ngate ngamoko kolongana zaka nanga ekenge na ndeni ngana ngato sami balé na kati ngato défendre moko ngana ko sala erreur batu ba pesinga raison mais nzoto nanga pesinga faute libanda ba se pelisi yo mengana boyi yo ebité so ba bongo e yate komisanga nazo pesa ba périmètre ouais oya to lepete moko original na fungolo po mutu to zonga na temps nga na kosa eloko te bino bobetela nga maboko mengana tika na conflit na nga eloko zo bomisa batu na Congo yokanga combien de bato moto bazo kufa na ba voiture kutu moi rare moto nazo bana makama mike na moni bibembe basi mibali na moto ko kamwa tout ezoko takaka balokiye jour na été yo moko ko pesa ka yo moko fait faire ya komisa yo lokwa yo nde privilège te donc na milinga te linga yo za na frère na yo ya moninga fana bima na tongo na koma ko chekenga lokwa camion natala essence ça na niveau nini est-ce que ça y a pesa nga frère pour na telema bien eza nazo pesa ba périmètre parce qu'on a banzoto mi checker comment okomi checker à partir ya yo moko eloko ele sanga mingi na babolo bakomi babola makasi na bato bazui makasi yo kashema bato akatikati baka na problème te zala mobola makasi okoma na oyo koya eya ato moni daja ana kende mbimbi koleka 4 jours bangba bwaka pesa nga na dame po bike yo koya eya nakufa tenta zo tinanga bitinda tinda na bato ya mbongo baleka mbongo bayoka su batu te lokola aza na mbongo azo corrompre batu to omonika mokili komi ya ye donc eza bato bazo mingi na babola mingi bakoma na privilège yoka schéma calcul moko compliqué hein mais éviter sans comprendre calcul babola ya plus côté négativité babola makasi na bazui makasi bana fait vert ndenge nga moko kolonga na bima l'échec na classe ba ka le premier makasi na l'échec ya makasi so ça le premier makasi lauréat bazui bourse bazo tinde na pays étranger pour maele le kami mingi oyo angeza kitala lauréat l'échec lokola le cas zo bako fa na bana musute pe bako koma lokola ye photo bengana na école biso so ba lauréat habité ça va comprendre les okoma ba na opesa ba piste moko sérieux batu baleka mbongo na babola makasi barasu na soma liwate ndimanga non mais pas suffire que ma bebo ko selika nyoso enfoutement blocage on ne te pesa ba périmètre na ba mama oyo bakenda ko teka na wenze ceux qui a tekiti 18h simbite attendra su bitula alongwe na mesa ke na balabala batandi na se pour na récupérer le temps perdu bato ko teka na wenze mingi te era ko teka wana yeba teke bana nzala era ko mona sko 21h 20h linge beta na couvre-feu na wela na chama deso na cha biloko na moto po bana badame pressé wana kendo lamba na butu mbisa sombaki na moi soka defa ke sidi malile bando beba et comme il pas chauffeur abisinga ngambo ko gangela le nyos papa puisa mbango wana mutema bando kanse mwana suka ligandi animba na sa mbango biloko kota na moto po ala la tali avala alala na pressé ko tindika chauffeur na chauffeur pendant la sécurité ba client nanga po ba mona ngake na za mo puisa be po ba mataka biso yo accident yo kanga ba accident mingi o mona chauffeur akufa na desa 7 na ba client
opesa chauffeur faut tipamba faux chauffeur ba mama ndenge ben toxika ki ye mama ozo mona lipute kata ni bangi po ile kwa sonzo wana ye nde moluki makamba kupisi bato belé na bité sans comprendre mais pas ça tant yo conduire est-ce que ko landa o ba landa ka ba client ben fiancaka na mona joueur na match za ko beta beli ko ba supporter ne bazo gangila yo beta mabe azo carte rouge ko ba supporter ne batindi buka e on habite ko sebi mana terrain tike équipe manka influence makambuto me makana danger yango moni soko za muta be influence na vie okokoka vite okufa va malgré tout ko zo to ko zanga na vie za kana ba limite on epse lokwa contrôler ka frein ya vie maloba na moko monsieur bandana ati na zete ko bomisa yo pe ko to na ranking pepe se lipamboli même bongo te maloba kaka talaka defa mutu munene na place meeting loba biloba loba bakotika yo maloba ka ati na zete memelonga ngambo kaka maloba na poko loba ngosu na ndenga baba beto pe maboko babi muto bozo ya bopese budget po kumisi biso mingi na to so comprendre chaka maloba na place lobaka maloba wana pe na famille ko kango singana kingo nanyo lobela mabe nanyo lobela malam même na ba camarade makamna loba lelo soko yo kinga batela langage bango jeza franc main voiture à tes à sika batela na ndenge sa outil magazete ba mekana nu frein a eza pour ceux qui frein ça tu es calme kamia ko za kizaka so ça frein malonga accident ça mingi te ana frein tikotak eloko so bomako on a biso ba vérité ya pété ba tu ebele ya basi bazangi mabala langage frein ici là Mercedes tu sa frein po basi bazangi to loka ba Mercedes Nepte sona lobani. Oh comme pena. Frère ici là bango pour langage. OK. Na no mona teke mwana mwasi na misi mwasi kitoko mais keba na langage venant nyo ya nyoka. Baza. Comment mwana mwasi kitoko bazo zanga libala zana ba 25 30 tata. Ko zanga libala ne pas dit que kaka basingi so fo babala te. Ya na basi musu nzambe me makaba wana ndenge moka ligi na misu baso ba déception ba comme ekenge. Landanga bien. Wana zana kati. So kuti mibala ba fantile lokwa ba biso. Oh. Yo aventurer na yeba kango na kobombela nini ngamoko kolonga fona livrer nga pona za l'aise na bité so comprendre bato nyoso balanda ko bayeba na bango te to bayebi po aventurer mais balanda ko na za aventurer selonga so fait na omona ki za aventurer makamba lo bakana bana na ye na foyer na esimbaka te ko comparer métier na nini te c'est ça na bité so comprendre ouais ponga ko bomba foyer bana so bakomi 4 ça madame te pourquoi boti ma passa ko beb salinga tour faut mutu mutana na tour na ye pour nini oui eza gashi nga préparer couche moko ba mi balé na maka payo ya so mi atu na sengi ma passa na te so comprendre ouais eza gashi to ça du docteur longola moko beteka e na tika na moko poto tala mais ma passa ba bénédiction quand même ba te bele baluka ngo passe na oloba no makamu susu yo mona mboka ni lokola Congo soko oteka azemi baba tu bayoki komisa ngolo kwa liwa boti te abakisi mwana aboti te ba obota sika te so weka sa muta botami eyindi tambola partout balinga su mwana ya te na loba no ba vérité ba famille o biso to kola fufa ko luka bibamba o eleka ma chaque jour o ba sa koli mususu na ba document parce mbimbe za manko baxi fraudeur tala ya bisa yo et puis bana ngo tellement mille ke bo mwana balanda ngo na rythme te phosphantine band de fer mwana za ya 6 mois zo bete kololo ko mukolo mwana ninya si se kolobo so ko bitoko kosela mutale sakaye o mutale sakaye te mwana c'est ça aibi ke na kwa ina mankana banda ngo challenge fa tala ngana ze so ba périmètre mboka bi yo mwana mwasi azana zema ke bota na hôpital sali 2 jours mwana boko bima boani babiki balenga ba passer ba prier c'est que bazo calé abota te pe balinga bota or moi na senti que depuis na zaki bébé ti afana bima mama ali ka biloko mabe c'est que mboka toza eza faux faut pas que le bota na ngola be na Tchad mwana ko bima mbangu awa akoboya c'est ça n'était ça comprendre tala oh mboka na sekina merci beaucoup là c'est le pasteur mais pas ça tant yo zoloba ba famille ba commencer au santé ba aussi le cas plus ya kana ba biso ba pauvre quand même to lo bango bato ba famille ba na ba moyen bango ku dépend bango mwana ça yo il faut comprendre biso ba bola to ebi technique ya ko vivre te to bimaka na lisuma po to kwa na faux pour parce que technique yango ya kanini muto ayaka na solanya mukana itaka lipapa na ndako atamukola ngomvule betenge tineka poto solanya te
so moneka na musika nde makole bebi bokomo kima ye c'est que binyata nyata ye yo biso bakbaola c'est ça mobola ebi contrôle technique ko pesa vie valeur te ndimanga na biso messi so zo kanga bien tozo fournir babola selo biso esa nango conjoncture ba satan ndenga kanga batute Congo doki tu na pesa conseil les aboué omoninga na ebi ke nane lokote yo kanga na o FIFA ki nazo na souci ngamoko na bimisela nganga ko pesa nga réseau de fa batu bamona ketin mutu yeyo po baibinga dana mutu solution ya kozana maboko we ba ko pesa nga valeur ketin akoki selo challenge na ndenge na yi ezati na bundaka ya kotatone na kobeta liselo te po bochola mais omona kaka nga na ba difficulté na zana ngo na soko kana ngamo ko sanga mo charge te nga wana na 12h na chema silito yo kanga Congo place kufi so ndimanga oyo nzamba pambola yo na chema silito na ko tali tena ndeni ko po age petit na ko tali to oui age so tinda ko tali to mozana makoki ko engagement nde yango sens ndo moni tango ko chama silito na ba $10 to sakane bandeli 20 aye moi c'est bika lokwa linginga za après ta zeme yese ka ko balanga ko sala engagement nga malam tant moi ça oya e bando comme na demi finale ko na ba vérité déjà affection koti presque pas manquer bando bima na ba no ba schéma vérité mon frère tant vous savez ko kota tala kaka nga na kokaka ngate na ko bakisa mwasi komi na ze parce que ze miona ce que c'est ba caprice ouais senga kali ya biloko balambi na ndako en frère kité pona côté na ko kwa dossier balambi pondu ya boya lobi o manga na tondolo or ngamo ko juna ko ta par fufu ndako ata 1000 francs na tongo na simba ezate na wewe na quartier tino comme le kwa somo na komo kima kutu ndako na fana fana pembe na mwasi po amona ngate ke ako déranger nga na komo fana ka pe baninga kote ba sebe ta dami bili na Alex Kala na tala tapo makamanda kuna na bosa yoka ba dega pesa yokanga place sata kocha biso banyongo na Afrique to so bima ba bolole to bongaka te po to mikanga soko yokinga na sagesse au base na tamboli na poto muke na moni mindele mundele soka bonga te akoki ko bota mais pas d'interrogation mindele ba strict na mona mundele koksi ba 55 ans pas trop comme millionnaire ay ko tchase misika comment ne bela mbongo na somona ka sa prêter ndeko merci na fungolo vérité biso ba africain boboto na biso ndezo komisaka biso baso soki tosangi mayeli tozo bimaka lokwa batu bakelela libela ngana zoko kangate na bakti engagement pesa nga kilo po soki yindi na talela ka batu merci po bongate obetarma copie no zwaka loko za journaliste ngana za leki soki yindi linga yaya or yo moko sala ka mbongo to mona ke yo za nango mozana ba engagement kilo lokwa nga mobola na chango te pona pesa au charge ba africain so yo kinga sagesse simple o la negizini banfutema bakanginga nzamba sindolo na nini oyebaki yo moko to kozana mpano ke bakisa bampani likola mpani ndeko ona loba okondimanga lelo te na o transmettre yo vie o batu bamona ngoma seki baza ko sa jardin na bango moko po bakabela bango moko batu comme si basimisi bango ya nyongo na bana makama mike mais sérieux besi na ko sauter engagement yo moko ko bote mo pour batama engagement so comme nango ya bateau zo refese o sala makambo kana ko sate na vie mais c'est escroquer parce que na ko moyibie na ota soki moyibite na ota ngambo abana na mwasi donc ndimina comme escroc mais ndako biso fufu ndo mona ya baby de tanga misibatu yango na bakakeba kozala na système ya vie lokola kamera na mbuti agité so ko za chauffeur motema moto ko kota na nzela pete ya zelo quartier donc ya dina na zelo tango presque aussi la embouteillage baninga ba keyo tikalo kangami libe ikona bikenda ke salaka na vie à train so que kufi jamais ba fa ko doubler faut muto bonga benda ba ngo ponzele sama moi ko biso ba auto tellement na train so yo kinga sagesse ko lande kile baninga ti yo yuma bolole ba tindo na libulu tala batu bazo tindo matama lokwa batu tala na mitu ko fa ba déborser alia kama bemba ngezo sila yo moko zo kosa mikolo penzane na récupérer ko bela yo okay challenge ko koma paka eza pete nzela ko leka batu bayibite na Afrika kakao longola minene place à kopi cha misu so que ça te fanda ta mort na ba no merci bunda kaka bunda na conscience so ko tanga continuer so ko tanga te frame so ko kene misano ngozo simbate cheke yo période nangate zalaka leso luko bomba ka moko matongo makameta lilobi wana ya nzambe na ba no ba vérité balela na Congo ba bonga na Congo ba
donc balela na Congo batambola makolo bazaka na puite kaka na Congo mona clair est-ce que Congo comme mimi bale pe bongisa ye même Congo le saka période na été saka mulili el Congo fungami se fungami kana simanda ko kopebi e bimi e bele babi maîtrise o te basi mibali jeune fille à 24 ans 23 19 ans zemi ndako balali nzala 4 jours awangani bolamu papa ninga ko sena mama ndenga koma mwasi munene masola libanda na ba $10 bakamali baso menge na bar yo mami chotela kutu kukwa lukaka yo apesa ki biso commission de po linga ye ya mitik pona ko se pesa baninga se zemi allez eke kwa na ndaku manka ndako boliaka na kaka soko ya retard fufuno kutu ba critique rango yo kan sama mkenda joto la tamsu mukolo penda tonde kite ma joto li yo ya na liboso wana mais pas ça plupart ba jeune fille lelo ba bi ba ko ba victime bongo po ba parents ba ko kozwa charge ya bana te soko zo yo kanga na transmettre yo vie na lobaka makamba gauche droite te na kendaka direct droit au but to ye mukili salela sagesse ko kabela yo ba tuté soko komi na age ko na maturité ngani akomi na maturité na ko kabela nga su leki na ye ate so ba zo nga chat tantôt na zaka na panti po ezangaka c'est pe na difficulté na kendo tala bango chaque jour te na ko zari moko tamo na beti kitu na kidi ba kondi mapete ke na lié na ika na koti kanga ma 3000 ko 2000 monani soufframe 2000 on ok na ko tena le biloka 2000 na fa na poko na telinga na te tana ok de checking 1000 lelo 1000 lobby na position jour po mona ka ayaka tete zo ke ne mulai on na so bombanga pona lukelanga lobe ko mala eloko ezangi na Congo be église bote ba tu sagesse botika côté envoûtement na blocage bo koti nzambe comme ça ina ba tchana mukili atina ba nyokoma o to nyokoma pona ko sanga mela ko kola na vie ndimanga mais si na yebisa so yo kinga partout ça na monde entier to li apete base batu ba lingi makambo eleki bango na kilo soko za na engagement na yo ndongo betaka cop wana pesa so kalipa ba yebi yo chama sisemi na boya kata so za na engagement na chama sisemi soko za na bete sala aventure na yo soko za muto mona kende bar mela na yo po ngana ko pexo bar te yeso ya tika bar o ba yo kai ba kenda na yo ba yo kai te be indela muto na ka anglais na ye na te so comprendre yo mona vu so pesa conseil ke soko komina na niveau makamuna na lo bate wana o bébé tika maseki nzamba alexaka biso na batamor musoka nzoko eza mfutema te na betaka lisolo ngamoko na sala 5 ans na Congo ya ni 1 cas na kende kopi nyoso mulili merci 500 francs ya 500 francs auto somo na 500 francs ticket et comme la nga singa na kingo ngana tambola bo suka la 100 francs na melela ngoti etikala ndambo lobi na lamgi na ngeke ne so wapi be simbita misi molili na zo suka la pamba na zo liango lokwa chicle suka la pamba pe na melime po miso zonga simana ke code na oyebisa yo Congo kako siko na tamo Rwanda soki tinenga na buso bakena sina chama sili toyaka otala nga chaque fois ngana koma wapi risque et bela ba chaîne lo ba bolole ba ebité bazo mema filo ko le baleke na bango bakeka tala so yo kinga merci to te abato alelo bakeba lobi Congo ebebité mouvement ningani bo baza faible matiki na ko céder longwa na ba sensation sentimentale ko mabe so za na engagement ko luka mwasi to mobali so les ate frame so za mwana mwasi jeune fille yo ko tele ba para so ki te tamora nzala na batindo congé pa mama leki po chebino e batama kende congé so za mwana mobali cheke ba fingo bolole so ba me garder bande era mutage aussi la nzela ko fu e ko fungwama mais so ko kimi nzela pona mutage ko tinzela silo ke kangama nana ko bimisa yo bala bala pe potopoto banyo so pe mikolongo batembe na lipapa te ka ba sapato nana ko longola pa ede yo oyeba makamba kuta na ngolelo ndimanga tala ba jeune garçon ebele amikanga okotala kaka azana petit momi moko boy soko azana o tchata na ndako bofandaka oui mais soko tata cour chaud dépendra na palete watu ko bate ataka solo ye ba ke malem betia akomata mais soko ça ba aventure ko biso be scroll mais pas nyo mi benga ka escroc naza escroc par rapport obayango le chèque nanga bocha tembe naza le escroc boboy siko naza nani natanga te bocha kaka tembe na nyoso yo bimisa otanga te na lobi na nzoto yanga na kosa na ndengo na osanga na tanga saka na vie na pesa ba périmètre carré tala ngana zaka na confia ngana inanga mena zaka nanga na okabana ngate yo tinga se pera nanga esala onini na se pera nanga te na zaka nanga mena inanga pona nini azo changa na retard par rapport baninga nanga nyoso ba pusa ngana kangama benga na lingina kenenga boyinga da kanga yo tala so qui te la pète base c'est ça na fungolo ba tala o ki kuro ezi na ba no vérité ko s'azarder na l'air de comité
difficulté à Congo ba kotika wana mutilo kwa kitunga nzoka nde yo angani te omoni ler to ça o yana ba garçon musu somoni bango talaka ba garçon ba kana ba projet ke ngana ko voyage aka basa zarda batena batapembe ata sana 20 ans chez bango balia ka te nzala mutuka ke ngana ko bima mboko na bi potoka te so bien ko bima za Angola Brazza Kenya Togo et Londres on comprend tant bien ko bima o mona garçon na école lina za ko solitaire lande makamna loba ata sana baninga so ko na makamba boy akimi aza toujours méfier ba maso balinga fitala bolole o banda kola kutu zoba yuma moko ya pa pamba aondi mango mazo porta vérité quantité ba on bazo dominer ba beta masolo bazo tonga ya bino ka bolole o ko remarquer après 5 à 6 on bou masana zat adenda yuma wana eleki deza boko mo benge na téléphone patindra bino ba $10 na ba $5 mais na quartier saka yuma projet na saka zoba mais na mayelo abomba ka yemoka réservé tango memi akiko comme na place le kumu bino bato bosa ba gafa minene bo simisa bato shoko ba pine cette boka mingi na chambre air et yindel bino o masa wana ndira yebaka ndeko soko yo kinga Messi na o transmettre ba tout fi batika kokotsa nzambe na ba bêtise biso moko to sala ka pokolo mukila linga yo nanga kotika ngati lelo za petete po biyo mananga so bachango na checking batu misu bakufi na tongo ifale pangane na kende ti atikinga mawana ye komanga na soko ko gerenga te na pasi nzamba tianga na kosela ka yeme mtaso batelanga berer na bana makama mike soko yo kinga sagesse na te akate yo alléluia mfutema te ngana ko chasser des mots na pone chasser des mots ya yo moko longola kako sana ngo soko longoli kaka na yo o mona kilo kimio satana ko meka te soko sa yo moko nsa nangata na beto lisoto ko yebande nso sa piri ngate amake na poate mais so na zana bana bazotambola ka machombe mi so kitaleri nyos na leki na cravate bo beteringa maboko masha bimio bo def sanga mapa po bane yindi papa tia leki boy ana nzala eta lokumu na maye wo o meta tan tia leki boy zo ba ibi ko gérer moi cité alata ka kitoko mais moi ça zonyo aonyo ka papa ni bana nzala o refese vie ya moni ebele ba sili dignité bi yamba ke bana vie cheke yo merci moi ça ko sanga respect pour na partie à 3 jours betali solo o le sakaye très bien ay ko remarquer mo comme si pali ko mo bisi aboniko ndeko na bino pa kuta mboko ko ke tala ite étude mabe de deux mama so ibiloke beli katela mwasi na ngapenda mafufali anana ni pesa la boy betidi na bano ba symbole mabe ozo la c'est-à-dire que infidélité bandi okota yo kanga ato boti bana 6 ça zotamba na komono je t'aime bando ko 27 mwasi alingaka kutu mobali o ata bazola na famille mobali boza na chambre mais soka bimi na tongo ti poko dépendre na mobali famille kutu ya mobali côté ba fandi ba kande ko 5 susu lipa to 500 yana ni lukia so 500 azana ndako ba mobali mais baleke mobali na bande ko mobali ba ko 500 c'est que mobali azana kilo akokina ko memanga to futela te mais zo gérenga zo pesa nga valeur mabalanga te mais quand même no so de bande ko no po yazo pesa nga parce que yo mobali mayeno tala bowela ko balo na boité parce qu'on dirait okuta na déception moko boya ngopo ko motinda pena ba nazo kuta déception ya vie po batu bakende li felote déception ngeza ke bo koseli nzambe bo pesi satan valeur ndoko satan sana valeur te yo ndo bi checking ya moko bezo te o check na parking na 5 litres mozo koma mwanda berer bo sai na vie o charger pe batu po démarrer ba beti maboko nzoko bokusuka na nzela na zamba berer batu be na vie tala so yo kinga on peut se schéma pasteur excusez na cadeau mukena landio bien olobi yo za kutum piaker mais na matin no c'est comme si ozo encourager ba piaker te balinga olobi bien mais pasteur obande ko yebisanga Blandine chérie je t'aime mais yo alaki déjà piaker na bi Blandine chérie je t'aime po na sala boulot nanga et puis anga lipa tango yo ye lipe monani na déjà travail ndongo za sortir moi si lito tu travail très bien keba ko kotsa bato bazo sala te na ba chômeur place moko to kotika la ko boya na te mais ko Congo ba chômeur baza ebele par rapport à bato baluka lipa parce que na ba chômeur wana ko batala je poussani ba koti ba manka na vie baketa cha bazemi po ba ya poto ba mona passe baketa bazemi po batu nyonso basaka ba bonga muke na quartier même voisin o boye bi eta kota te kanda ko étage o pesi mwana kombo na ye yo zando ina ye o me mwana ngata ndo ya papa bodin de berer wana donc on a joué bisayo ndimanga surtout tikata basi moi si atatanga tazazoba moi ça za chansa moi ça kokona na quartier bo choleti na 100 so kutaka na mobile ko biso boy
bisomba somba on a sombi te va zalaki te kita zalaki te mbeto zalaki te toka na cheli toi na tongo na poko masa comme bobi manona komba ndako ngape na sud ba masa bobi masa pala mère botika komba yokuto bani na samu te molbaka tant to somba te fa zalaka mais ndako komi ya premier ministre yenda gouvernement na te so comprendre mais yo mobali na ko chawo wapi sokuta na bombi ande muyibi nde yo na bito so comprendre yango moni nazo te ya ba garçon mingi ya Congo RDC tozo mema satan na kilo nzoka satan ta pepele yo nde biko garder bandi à l'air osate ero tozo ya checking pays ko bonga espoir mais natanda PCC ceux qui n'ont osate mais si na oloba makambo so kinga bien komanga na zana engagement ya mabene biko zonga moko charge te lundi ti dimanche na bomba ngate mais nazo tia mwasi bito ya ko mibale mais si tia makambo na se tuna ta satana akowanga na makambo tina lola ababitala babolole ngam na sala masumu meni fo yango te est ce que webi ke sate tikali mukia tubela pona Congo passe leki oh oui poani sate atali passe atalaki yemoka salaki passe mais chimia passe et dominer même makanisa satana kala ta ko bonga na yo nga to kotelenga na lifelo ya changer métier voilà so yo kinga na ote sagesse na tambo ina cité na côté ba balabala posa na comme aveugle na nini ozomona mwana 3 ans souci abata 34 ans mwana bapesi mwana ebonga boy mwana ofana mabelo ndira tike bembe na morgue kaka otala mwana bapeti basekaka te mwana va seka fa mwana lipa na maboko ndo mwana koseka mo pe ya oya ke eti est-ce que kokatela nga mwana zo seka oya est-ce que oya kopesa tala naza koyebisa yo nga na moni milinga ya moni nga kasi kotambola te etike mokena tia miso na nga filme mpo nayebisi yo na koti babalabala ozomona badega ozomona mwana moke aza na endurance ventrale ondire ake mosala soda mwana azolamuka ntongo mama atiki bango na mapo ebi bambo ezaka soki mama kuku aleki bozwa atiki lokola bombi wa soki mpe aleki te barupe soki aleki bazwi mais otali sikoyo niveau ya vie ya bato baso ndeko na oloba no makambo par tala so yokinga par amour merci je te dis devant Dieu so yokinga merci na transmettre sagesse omoni lero ekenge très bien oyebi période o matokita ekoleka ata Congo ebongi to te période na yo sokuta nango ya mulili o so matokita sa nini ekoleka et na l'air moko nzamba kofungola piste ako toucher muto motema ne ko toucher kaka ezala ndeko ezala nani akofanda ka ba raisonnabilité mwana na zapi be frère azapi mwana mwasi azapi omona ka pali pambole na mwana batu pe ba rata ba voyage poto ndeko na bina ko benga e umela kwa beta kara ko koma na tamoko be raisonner te to bengisa ya poto batu no be neni kingani akoma na bana misatu ba ko bengisa yo charge yo monter so na ke poto na tiki charge akoba changa mikolo awa shero ke ina oti na mobali pe zuwa abala mwasi ta pesa ko te mezuwa ka mingi surtout biso mibala zuwa to boti sana tembe nazo bana ba vérité mais si yo kanga tala berero to kotisi na vie oyo batu barate opportunité mwana mwasi anga kende poto yaya la kakiye mo ba contre te ba benga na katele ki 4 ans oh mwana na sasa ina maîtrise ndaza bien lo yenga sima na mibala kabina lo kuta ba benga biso pa pamba petit nanga boniko olekinza classe boy oyimbela nga kabine atema papier mouchard misatu atema nini ajuma $10 na $5 asimbe kwa mbonga ba recevoir soko zoleka soko monika ninga cholito soko pata acholito bien mbonga basimbisa kia pesa muta bando tango ndire ya ye muke muke atiki 1000 francs kwei asoko sakwa tali yo tango oleka yo kanga na pesa ba schéma ko se besi souffrance atana poto eza ko komisa souffrance lokola sujet objectivité OCD et loko na hotel maso yo kinga souffrance na yo panza o garde te o hotel ngana merci ngasa zaki mwasi po changa litoi Eva kuta zata bien ngako changa litoi te et puis na ndimite mwasi anyoka chaka litoi pamba osakana suyo na mibala kino ba eboloba yo loba kesale mwaso ko or ba escronde ba ko loba ki bata malamu so moni patron la ndi muyibi ko sana musana ita za bolola za pia ke patron bakangela kende muyibi so moni ka patron ndi Hollande so bo sala ko sala te ofuta mate patron la ndi muyibi faux patron bakangela kende muyibi ya kibo patron ye ozoko pa on a biso vérité yo kanga au moins na vie période to za mais si ko CDT conseil gratuit
soko za na mama zala na et puis combien de ba fille lelo batenga mimbanga na mibali et pas na banga zakata moi bien akeli bala pourquoi mobali ko finga mobali ko la lisenzala mobali ko gangele omoni mwana mwasi teka tanguba tambusa galeti mama ebele bana bébé mibali bakima azomona na tshana mukongo so bitaba tshana mutu sekaye na mwasi na bitaba tanga zo teka 1 mois 2 mois 6 mois kendo telo mona kominge bunge mwasi atala ka cop poko sai mobile boza na bénéfice matsai mwasi ateka kate watela mobile chaque 17h mutu na baba ko nyoka zo bunga koluka papa ena note nzale beti tina mutema ko mota baba na baba misasa ayi wapi mwasi one mobile asakana na ye so mobile akoti na kwa monika mwasi azotala tena baba biao avant comme na ndaka telemina akomoso na bato ndira embouteillage yokuna ka yaka na nte paso ganga abonika na comité c'est moi so bimi pa pamba na so bano vérité mi bala bongo baza ba sakana basi or mwasi aza deuxième personnalité mobile moi j'attends te akopesa mobile coaching pour bala komi mutu na vie aussi ça ba classe mais maloba moi si abolola tangate et pression fortification na fait comme mutu mi bala na bazate lelo on va respecter ba si tu souka so mon mobile ça respecter moi si remarquez bien pas ça piaka ah bon na je bisayo na Congo kisasa mi bala bazaka moi mbongo ba manquer basi makasi abala na o kata souci te que na bala été azoka zemi moko bebaka otikela ngai comme kwa libala bande comme ya mwasi soki baye mobali azopekisa mwasi ya babandeko yo bandeko no pe bazo ya mingi yo tala opesa dotité ozolo ba tala mibali wana mama mon frère na loba na mawa basi ebere na kota ba o souffrir na mabala mwasi azazoba mais pas ça ba église peut monter comme même moi changement na lobi na yo église eza pona robongo sentimité mabakota lola o etikali batikango sagesse ça pona bampaka na bato bazana bwanya ko pesa bato direction église ça ne bongo sanga motema na mona ka nzambe na kota lola mais boyela bato ba servitude ba malédiction servitude kama na bino pe mo linga facilité te so so ka kende boy o te bino bo linga nganga pa pesa eloki sa malamu fana ta makasa ndo bangi nganga wana nganga vese bondi makaite or kisi neza makasa ko leka bakasa na pesa schéma so yo kinga sagesse na ba no vérité moni lelo na pesa conseil ba victime belé ya mabala so talibano ba souffrir na banzala eza basite pour moi ça koleka ni mobalo bengiye tango bengi ndo kose or yo zana ba posa nzoto zokosa ke na lingio or ba posa nzoto lukandumba ngati lo na koma passer ba quartier bandumba na yebi na mutu lo kwa dessin lo kwa carte géographique na yebi ke sona ke matete na anglo ba zala kati lelo sona kitilemba awa sona ke yolo kut kolobate kota pona yo kata kimbangu ba tonda na pono mo pono na yebi ngo shema so ke paka juma bonus kutu na ba bonus bozana ba nyongo na we lalaki na yo kotikela na yako na ebite na mezo kama yo lukandumba silana na yeza baposa yo ko benga mama lo pasta le kapé ba mon pono na lobi ngana za passer ya ngana za passer na yebi tout nga tout na yebi ninyo ebunga na mutu nga moko ataka vrai congolais d'origine omoninga na kotangelo tous les 24 communes ba balabala ta 60 tous les communes c'est ça na yebi si yo OK pona biso ke ba tunde ba chefi manka Messi soko bombeli batulikamwa somo eza danger liboso to kopesa satan falaire pas pamba yo mwana église batomboli satan likambuka ka blocage bakanga yo tani comme or rien te yaka mutu nanu ndenge ya kozala na vie soko za yo moko soki ezomonana luka partenaire soki ezomonana te freiner comment comme un engagement moi si tant que sans femme na yo moko ezaka nanu passe eloko na hotelema Messi on dimanga lelo te. Et puis, na loba na bima be pa batebele. Mais na suka ba pianga raison, mais ça trop tard. Na boyo simba litama, otambola na mwana, ona maki moko otambola na mwana rai. Na moya 11h jeune fille ba 19 ans. Tala mwana na Mukongo. Mwana ngopa bota maki na chance. Soki mwana na mai munene na ya taba. Bon, ezaka ba koliaka nzambe kaka. Mwana tala kilo, mama kangena munoko. Na magodi moko ba simbi na pamplex on dirait kolati ya réserve. A otambola rai ngamona tanga bitalomoni. Andi ko era conséquence yango akomi mayele er bande chez bango keba mibala kisasa ba ventiler mama e landa pondo oliaka ya pasi mais mama kolisi otanga ou bien luka mobala sir rien biso ba ya vérité to to tabina mato le quand za ba diplôme te o ki français nanga tengama o illettré pour pas ninga ka muta ko li anglais na poko tanga mukamka sozo kama kana nga my god ah yes good morning bana mama na chérie amona teka dia mutamalonga ye mutabala nga ye na bawo bayaka na linzanza miliki na bango tuna kati ngana mona mutasombi kwanga lukili chassa market
oyo uti na vie abambi konga na kati alatango bakase akanyango papier on dirait bakado anniversaire po karton eza karton bata munoko mingi soki asimbi kwanga bakofinga ye aluki papier market atie o bango mpenza neti market food so tanga azokota nango komika pembeni na batuki azotika market food batalaka so nyonso batalaka yoka siko de retour pariri yepeka obunga te yes azokama kaka na anglais ondira ume na Amérique ada yes quoi hey mibala na bana bamomi ebele epi basi babundaka lokola musicien yesu azalaka na telefone ataka Android Facebook WhatsApp naoza na New York te ngafa azalaka na Ottawa ose basi bazokaboka maladi bino tala mboko biso atalogique toya boboyi namemelako sachet chaque jour na matala kotalanga na tricot na lipapa te talaka budget sachet ebombi babomba 4 ans merci beaucoup pasteur John vraiment donc faute de temps to comment que na site conseil et puis ça là vraiment analyse globale et puis tout ça na analyse globale on a lobé mutunyo sayoki na peso ka tant que Congo za ko inda kengela périmètre ko sala lokola voiture te embouteillage à côté mabele za lokola train a été en panne et telemaka wana ti bako bongisa si mabendi ba wagon soko za presser na avion aussi batushi na carré okoya na bana moko kabeli banoko nano bazaka na mbongo te soya na bana no bobota bana ngope tele bano bayaka na famille pauvre ba damana tembe na ba polele inanga mafu utala mwana ongangana mwana lokola zana ba domo ko ya kaka koseka mwana lokola imaka mumingi abatu na ndaku mwana bebe seka mwana tela pa seka fatala batu atena niyo che mwana ka tala yana bana mzama na bona ngolo tala ngana moni makamu merci oyimboko yana makamu sisi na bana vérité ndeko nanga toza la laisse frère zana maîtrise nzamba ebi ntela mututu na vie ko welela te vie za na retard na tante zala laisse oya tema dia na difficulté comment mayele o boza ko ya lelo yo katoli nanga soko za na engagement ko bomba yo te ko kota na ba risque te ba betro maboko na baninga me bazo tindo na libulu okopia nga rezo lelo te okosimba tushi na carré tala kobala e ya kitoko soko saka na 100 francs libala ya kangai sasko na mwasi na ndako aliete banda tongo yo pe pia katungisaka yo omona kwa mapate kitelo nde bacheli yo kata na soko yebisa yo omona mamona mbwa nga mona mutakomi escroc azokosa na miso akosa nde muto ke defa mapa ne lokote mazokosa mama kuku ala na nyonga 3 mapa loko fosa technicien ko anga tongo na nyonga 3 mapa so na monyo na bateke za 3 mapa oba ko defsanga mama kuku na nyonga 6 mapa yoko moko te za 3 mukende bo basa su 3 pona libereka tout direct na pesa ka tout direct mutamalonga ye nzoka nde bonus tala o mboka te nzamba pambola vraiment merci na bisi yo nane bela ko loba tandengo lobi je te dis devant Dieu église na ndinga église makasi bote ya baninga sagesse bo pesa sata pouvoir te to bengana ka epoza la musika mais vie ya muto so dépendre na kolo muki ba engagement ya vie to so mona ba kaka eza blocage ya ba famille pauvreté biso nde batuto na ba famille wana to so eba kozwa charge ya difficulté na kilo te tozo minimiser makambu tozo kota na ba danger tango ko yinda to koseli bato o ba blokanga tiens moi si kitoko bendeni akomi na mwana tata te kitoko netanga sole ka baso koseli mibala ba $5 lokwa pambu ba kimie linga mobali o moni ketin o penza yeyo obunga te mobala solo ata zanga mbongo mala chake na lingi yo akobeta kopa ata se na 10 000 ata na 2000 francs o sentir que o alinginga mais si soli ba za pona bomengo nde ba se ba jipi ba kimate se ba kimaka amoni mbongo nanda ko mbala za ventile mais na vanda so moni mbala za escroc masa tingami akuti kimia azanga na mbongo mais volontaire za kanango alinginga soka azui na komona clair lelo bazate ndimanga comment mwasi muninga bachaise mi bakima mobala azotambwa na yo akomi na quartier ba fille yo atika na zemi azochola fille wana pa na yo pozo sepela base belé c'est ça parce que ce moni pecho fo momi na botele mwana me a caractère mabe na bali yo ka pepe et azuye yepa ngabwa kambwa kila oza deuxième tour colline ezoko ya ya eke na gauche yo za na droite sakana Congo sakana mboko moni mboko
nga na lobango chaque fois soki esimbi te nga na kokende mboka pasa kende api na mboka pe mboka et puis so moni mboko moni moto fo mboka pe cité fo mona ka boîte na banzete nde mboka solo na jebisa yo ok na mboka moko même radio na ka ngote o ba pesa ka l'air na ngonga na mbunda ndingi 12h30 et puis 12h30 bet ngindi 16h mboko nga na kofana tonga vie pour tout esa vie est-ce so boti na mboka bana bakokola te bakokola alors bo poani osala choix ya okende Europe na place bamboka kutu ba village te na kende ki potoka pona tala posanga potoko mana kwa likamba danger na ke na moni nyongo esili abuo pia pona la saki ya na onka mukineti mukili bo influence ka batani ka musu te ba koma na mutulo kwa so ba komi poto tende yindi rien eza mboka na ke na monde na mona ki na zo inga ye échanger kana ni est-ce que quand on ça sande makambe bongi obima lauréat kuna obima lauréat yango na bisi yoko lauréat tina mindre babi openda mutu donc kuna bazanga ba photo penda archive livre asimi ko bima bo mona longi nanga mutasonga normal ye na ndenga photo donc to répéter na lobby yo sagesse mama mikolo yo to fungola bino po bozonga na temps pona moni bozo komisa satana lo fundu makasi nisika kokate ali bozi kolo mukibo chesi sima or berer na yo mo nde pesi satan falar poko sa nzamba tika yo na lingi mate ya wana te na yina passer tombola ka satana nzamba pambola penza kande na itaki bino toza ensemble na lela bino tu fort ba davas bambotelo na kopiate oh esili ka bongo vraiment base merci à toi fin bambote esili na be esili merci esili donc et qu'on empêcher te biso to pesa bambote na biso vraiment na le boss, Bafoussou Victor, Babi mon vieux, donc Bafoussou Victor, on appelle Jacques Soba, monté ma maman Francine depuis Lyon, roi de qui sont en France, son maître Dani Gouvernement m'a poussé ni, donc Nadondala et puis José Isso, Baibanga vraiment, Oyo Basoutenaka Messi Bokanga, Betty Mbombo BM, la carte qui gagne vraiment donc la taille avantageuse, Madame Diaké, c'est donc. Ya rolobelate depuis Tchoubek wana manager privé nanga na moni Freddy Numbi esthétique depuis Brazzaville na plateau de 15 ans wana staff ezalara kitoko Esther Kapinga 71% mota distingué na ndenga mokete. Merci aussi à toi Astrid de Meta hein, la taille et l'élégance Yvette Ngomba Rajungoma donc depuis Paris yo kaka talra ndeto solo laka mon vieux Bokol, Francis Yembe le roi, Jimmy Massassou Déterra le boss. Donc, merci à abonné et puis internaute Nios va disposer que vraiment tant à bango pour Rolanda Bisso. Maté ils ont continué toujours na Katia Sai TV avec Pasteur John. Donc, bon messana, bon s'abonner, oh non, bah s'abonner, bon ala vraiment se connecter chaque week-end pour rejoindre Pasteur John Nabino na maté ya kitoko ya kufongola ba mémoire. Merci aussi à toi Michel Njoiba derrière la caméra, à mon boss André Sozino et puis à tous mes amis, à tous mes vrais quoi. Donc bateau Nyos Balinga, merci beaucoup ngana bino to sukia wa to kutani mbala sima. À suivre. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence.